Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe apambola bino, apambola bino vraiment abondamment. Église Bethesda Kinshasa, précisément na RDC, eorganisaki un mois ya séminaire oyo ezalaki na thème Jésus-Christ sauve. Elongo na mosali na Nzambe le prophète Konde de Paris. Tolingaki vraiment tolakisa bino Nzambe ya prophète Konde de Paris asali ya minene pendant un mois oyo ya séminaire. Tolingaki botala ndenge bana na Nzambe bakangolami, ndenge babikisami, tolanda ba témoignage. Amen eglise. Nga pe naza na fier ya ko temoigner grandeur ya bonne na Nzambe ya pasteur Konde na oyo azo sala pa na nga. Mikolo eleki nazwaka vision moko na moni ba bwakeli nga kake moko euti likolo eye pembeni na nga. L'heure est tombe nabi Nzambe mona motema na nga na problème te. Bango na monaki kake yango esali milolo. Bato bakoma olotelaka ba ndoto tomoni osali accident okufi tomoni boye na boye. Place nasalaka mosala na nga batu bakanisa nasala na kisi nzoka nayebi na nga kisi te naza kaka na nzambe moko nzambe ya betesi presence na nga etiaka mal à l'aise soki kaka nakomi batu basantaka agite oh na travaillaka na kisi nazalaka pamba te mais nga nayebi kaka kati na nga nazala na nzambe ba preparaki coup moko bavandisa nga mais nzambe ya betesi azwaki bango deja na kitalatala yango naa na esengo ti nakokende naozonga Eza bolamu ya nzambe apesi nzambe na nga merci. Na oyo akotaki na mayi te, oyo azalaki libanda apambolamaki. Ndeko, beta temoignage. Ngai naza wana temoignage ya eglise nasambelaka awa te nayaka soki nayoki pasteur aye tozala na ona mwana moko nayaka po nayebi makolo na ye te moyebisa soki aye ayaka awa na ba seminaire tout oyo alobaka soki toyoka yango mpe na kasika oyo oyo alobaka Nazwaka un plus seminaire nde tozo leka awa nga nazwaka soki kaka nayambi seminaire oyo esili tokenda mosala ko masinga nani tina natia nayaki malade eza histoire naye na témoigner bien donc ba moke naza malade nabengi pasteur Kapolo nabi ah pasteur eza na oka boya te sambelaka nga pampa yebaka ba prière na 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 poto na awa na église awa na awa pasteur osambelanga awa ti nayokoba ekomi grave naboka esiko hôpital ya monene esiko na mosala na biso babengi ekomi na hôpital na biofarm awa na hôpital sa mosala nga azalaka na pasteur pasteur azalaka azalaka na kimia eloko eza te na kilo jour moko boye na hôpital kawala mpo na koyela koma ezali na urgence ti pasteur alandaka azala na kimia azala na kimia azala na kimia après babengi papa o eza awa mwasi na yo Mayi azobela oyebi ke akokufa akobima te ndenge akoti awa akokufa akobima te papa alobi ndenge mwasi na nga deja kini awa nde pe nakobima na ye ye ya na temoignage na bino après nga boti na basali na longo na urgence nakomi na salle na chambre nga navandi na chambre docteur ma akoti docteur na nga dimanche aye akoti akuti nga na pe nga moko azuki na balo na ye tosolola nga tosolola oh. Oyo maladi ozo bela kasi nayebi na nga te po pasteur aloba na nga dejà que maladi na yo wana obela bazo bunda nango bazo luka bino balukaka balukaka bamona maladi te ti na ke na centre nganda bamona ngo maladi te mais nao bela pasteur konde abi omona eloko te ebongo ozala mofundisi nabi nayebi maladi nao bela te ozo bela cancer nde eza wana cancer wana okufa nango docteur na hopital nga mona ye Okufa na cancer wana okendaka bo ti okufi nga abi ah cancer ebikisaka te nga abi bon nga ayebi te nga ayebi kaka te sikoyo na omona ke esika mayele bato esuki ya bato bino nde esuki namoni sikoyo bino docteur seke bino mayele bino esuki abi ah nga abi te ngai te nga na obika abi abi amen ngai aseki abi abi amen andimi abi eza bongo après ndeka bimi kaka bo akei naoki sikoyo somo nazolela eh nabi naokufa nzambe na Mokasi nabenga pasteur nabengi pasteur dimanche maman j'ai nini nabengaki papa babi cancer oyo naokufa na nga nango papa seki abi Angèle toyoka makambo ya français wana te tika makambo wana nzambe na ngai ya toza abisingi eloko moko te kozala na susi te eloko te eloko eza te banda bongo sambela asaki basambeli nga te esili komi ezwi nga na lali yo omoni na mokuse kakolata moja ya molai Yango na yebisa bino kaka en tout cas toyoka makambo papa alobaka nde toza na kati ya eglise awa awa nzambe azali awa. Gloire au Seigneur. Ntango natelemaki wana, natakolaki na vie, naza koyeba te. Nayebisaki papa sambela ngo sentir na koyemba esorti na ebele nayembi nabai na koyemba lisusu dimanche nabaki na koyemba lisusu dimanche. Pasteur Musubala azalaki na Corsos asalaki sensibilisation makasi kasi nazotala kaka il faut koyemba pe noyemba nini donc papa Nzambe nga na kende koleka bien. Dimanche natelemi nayembi nakoki ko supporter makelele et tango nakiti maboko babetaki nga eza kaka nzambe papa komeka yango sama na bango babenga nga maestro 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 nabengi nzambe azwa lokumu makasi et nandimi ekei po lobi naoyemba. En fait conclusion na ba oyo balobaka ke Nzambe azalaka awa te, tika ete nayebisa bino Nzambe aza na esika oyo. En fait ebele bayebi nga nayaka awa souvent toyembaka ensemble, tosambelaka ensemble et puis en fait nazalaka na eglise na nga nasambelaka mais nayaki awa nazalaka na souci moko oyo moto moko te ayebaka ezalaka kaka Nzambe na nga na oyo nabandaki koyembela nde bayebaki. Meme pasteur azalaki au courant te. Nayaki awa na problème ya musala, nabandaki koluka musala de toute façon nazoluka musala, nazoya tongo nazokata ba pongi, nazalaki na musala te eloko te. Mais nayebisa bino na minute oyo Nzambe asali ya minene, apesi nga ya kokamwa, nazui musala et puis musala moko te oyo ya kiboyo to nini, musala moko ya bien oyo ekosala ke soki nazui pe salaire papa zua pe mua sac ya fufu, zua pe mua sac ya loso. Nzambe aza malamu te? Ah yango natelemi lelo eza kaka te pona kotelema koyemba en fait Nzambe asali ya minene esengo eleki motema na bandaki koluka kosala Nzambe nosolola mais temps ezalaki te en fait lelo nazui mua mua ngonga mukie d'ici là il faut nabima nakende mosala mais nasali effort natelema na tongo naye kokumisa Nzambe asali nga bolamu est ce que eza esengo te? Amen. Gloire au Seigneur. Nasimbaki eloko moko papa alobaki eza na sika moko oloba Jésus Christ sauve eza slogan te na expérimenta yango esika yango eza slogan. En tant que l'hôpital, le même médecin oyo aconsultanga oyo apesanga traitement nake avant-hier nazwa traitement avandisi ngai depuis nabimaki prière ti 19 heures azwi eloko akopesa ngai te. Nabandi kotuna ye, mais ngai naya kozwa traitement ndenge ozopesa ngai traitement te? Alobi na ngai, naomona eloko ya kopesa yo te, il faut okende kokangela kosala examen. Donc tia nzela ezalaka te, yo moko consulte nga, opesi ngai examen, comment ça fait ozotinda ngai nakende kokangela examen oyo eza plus coûteux, ezoleka ngai na makasi nakoka kofuta yango te. Alobi na ngai, tu dois recommencer les examens, je crois moi te donner, naza eloko ya kopesa yo te. Naye kopambola Nzambe, nayebisi Nzambe wana aza Merci papa, le jour où on a nazonga na talon, naotambola, naochange nouvelle voiture. Oyo esabaka bango ebandi nazalaki maladi makasi na heure papa azoprise awa ngai naza na ndako motu naye nga molai donc seigneur soki azali vrai pasteur eloko oyo esila heure azoprie ngai nazoprie na prie na ndako heure asisi oprie namoni mojobu ezonga nobalo ezali to 3 jours 4 jours mosusu nobalo nabeti lisolo mpe te nabiki jour asuka il faut nasala. Merci bandeko nasepeli nzambe. Naza kotelema te mpona témoigner. Donc témoignage oyo nazo témoigner esalemaka banda le jeudi oyo bana basisi examen d'État. Nabimaki nakendaki ndenge moninga moko abengaki ngai. Ntango nakomi kuna tosuki moninga ngo nakoki kozonga nakomi vers Bakasa na prince wana basali sika. Natelemi natrouve bato ebele naozela moto eya mpo oyo otikanga ntina ndako. Nakala namoni moto oyo eye montard na na garçon tosisi examen d'État. Ye atelemi kaka osonga mama o kansi nazokende wapi? Nena alobi lomongo ekangami. Bongo aleki moto mosusu ye mosusu na ngai neti nakumuna place nakenga mpe atikanga na gambela. Tokoti kokende kaka boye 3 2 mètres kaka kotala be moto wana na kati ya terrasse ya monene. Bongo moto na biso na tala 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 moto moko matata bango bato bazotombola bango. Ya kotombola nga Nzambe. Bongo soki olinga nafanda na sima, nalinga nasuka wapi? Na ntango tozobima na eglise, papa abaki ke non, mafuta azopakola biso en tout cas ekosala minene. Ngabi Nzambe oparle nga na danger monene boye, po soki nazali na suka na nga mwana mwasi na nga nakoya ndenge nini? Donc bazotombola, batombola mwana classe wana ya kotombola yango ata liwa eluki yo ekomona yo te. Po soki namataki na moto wana mais lelo nayebi te soki na nga nabengama nani. Nzambe apambola bino euh, bomoni ba témoignage, ba témoignage vivante, ezali ba témoignage ya montage te, mais ezali ba témoignage moko vivante oyo Nzambe asali na nzela ya mosali na ye prophète Konde de Paris. Bomoni bato baza délivré, ba délivrance authentique, ba délivrance ya solo oyo Nzambe asali na mosali na ye prophète Konde de Paris. Tozosenga mpe na bandeko nyonso oyo oza na ba problème ezotungisa yo, oyo ozali délaissé, omoni ke okenda awa esimba te, nazobengisa yo yaka kaka na église ya Bethesda ezwami na Oswe numéro 14 na commune ya Kasavubu, direction ezali Prince Kasavubu na Ethiopie, na Oswe numéro 14. Yaka kaka wana, église ezalaka ouverte chaque jour, église ezali wana. Soki yo ye okomona basali ya Nzambe bazali wana, pasteur Trésor azali wana, okomona bishop Osé, basali ya Nzambe misusu bazali wana, okomona bango bazali wana. Que Dieu vous bénisse.